Ouais, salut, allô, Erli Chikeva, Kimbangu TV. Erlin Chikeva, Kimbangu TV. Webezanin, Yasita Sika. Ça dit de s'abonner massivement, bah tonton, bah play, bah serre, bah vie, bah noko. Erlin Chikeva, Kimbangu TV. Abonnez-vous, parole de Bolo Yang, l'élément absorbant. Hein? Erli Chikeva, Kimbangu TV. C'est-à-dire que vous loin quoi. Si c'est Rolanda Yango, on a Bolo Yang Ndazoloba. Erli Chikeva, Kimbangu TV. Donc, bah Congolais, Banderolanga tout. Nasengi Nabino, nous bolinganga de la part d'Ambassi Borja Montousek. Abonnez-vous massivement et ça la biso bien quoi. Alianga nzoto, amelinga makila ye, azoksinga motema, atikinga pamba sans amour. Erlin Chikeva, Kimbangu TV. Taros. Mais baninga bayete, baninga bayakate, bayaka na bango te. Baninga oyo ya vanda na bango. Esika ya sala RTNC. Même pas kolobela. Pour modèle maman Zolo Baboido, ils a pas si kota la même artiste comédien na biso, bazana amourti. Nazana liloba kolobate, nazaka na ba regret na ngai. Na yoka kape ata kombo ya mobali yango ya ngai esika to bazali boye lisanga oyoki ata kombo na ye. Ba oyo bayambaka bandeko na bango ndeko pe fozongisela ye malamu poete oyo azali bien éduqué azongisaka toujours malamu likola malamu yango lokola bino boyambinga na bandako na bino babone na biso na pesi bino mbote bifant bipai bozali na pesi bino lisusu ba bonjour ebele na ba o balingaka ngana bo bolingaka ngai te menga na lela bino fort lelo ngai MK eloko makasi la femme du patron na eko pesa bino eloko moko boya bien oyo ko zongisa bino lisusu na ba nostalgie ndelo na ekolobela ngoto yambi mwasi moko ya malamu mama oyo mobali na ye azalaki monima ya mboka oyo artiste comédien o apesa goût na bana lelo ke basala bakoma kosala ba théâtre que son âme repose en paix papa Doudou notre président lelo tozali na madame naye awanandaku lelo zali 13e anniversaire naye depuis akufi yango biso etant que batu ya presse etant que journaliste quand de na ebisaka bino ngana kenda na nga musika te pe na ebisaka bino lo musuke soki yo zape mitali yo ba info ya bo ozongo biso ki yo s'abonner na bilengi na Erli Chikeva Kimbangu TV te il faut yo s'abonner pour ozwa ba vrai info oyo yango lelo ngana kenda na biso ke ngana kenda na source ngana zo nanga ba maluba likolo te dona koma ka vraiment yanga lona memena kibino mama na biso mama Rose bonjour maman. Bonjour maman. Boni mama nangai. Bien mama nangai. OK merci beaucoup tozana mama na biso awa boye mama lelo ezali 13e anniversaire ya mobali na yo depuis akei na sama bele. Ezali 13e anniversaire depuis akufi. OK bon na journée neti ya lelo manani ba eko rendre yo visite. Maman. Journée à lelo na Monica baninga ba veuve. Nde bayaki. Tovandi na bango. Na ba journaliste. Mosusu bayaki kotalanga. Mais baninga bayete, baninga bayakate, bayaka na bango te. Na PCP faute te na lobaka kaka clairement que occupation peut-être eza ko kanga bango nzela mais lelo na vandi na sali eloko moko te il y a des fois na sala ka moi eloko muke ke to sangana to simbata moi kopo to kabula moi kopo na baninga mais lelo na sali eloko te puisque pe ezate moi remords ezake nasokoka kutoko kolobate baninga oyo ya vanda na bango esika ya sala RTNC même pas kolobela seulement mais bino ba mususu bozokanisa ngo bozokanisa date wana pote bolobela yango ba mususu ba utia bazokanisa date wana bango kutu bato batuna kinga avant toya boya
nde tovandaki na bango tokabwani après mbula. Ok, merci maman nanga nasi boyo keza regret pe pasi mawa mingi ndenge maman na biso Rose alobi azoko quand même pas koloba nasi ba bonné na biso tout le monde bozo landa ye eza pasi pe mawa comme lokola vraiment maman azako lela makasi boy to koloba nini netinga MK na loba nanga vérité so yo boy asala mokili na yo pour modèle maman zo loba boy do eza pasi kotala même artiste comédien na biso bazana amour ti. Po papa Doudou Ngafura azali mutu oyo jamais bakoko bosana ye. Bango baza ba papa o ba pesa ki goût ke lelo ba groupe théâtral bime belé na Congo. Bango ne ba pesa ki goût wana. Koka mo pena pasi chaîne nationale lokola antenne RTNC. Ba kokiata koyate pona ko sala ni fils ki ata sin to boite makambo eze belé. Mais maman yo yazo fete azabi azaye moko kaka ba mama veve muke ba yaki kotala ye biso chaîne biso lokwa tozara chaîne amawa chaîne to partage kana batu na part ya la patronne Erli Chikeva Kimbangu TV mama tindela kiyope ba gros bisous kaka ndenge zalaka po biso chaîne biso to tikala ka simati en tout cas to participer kana makambo nyonso to ele kaka na monde entier mais eza participer mawa. Mama ebongo ata baningo basala tana yi ata mutu moko ta ekotala yo ata ne fiske appel moko bo ata appel te nazo ata appel te nazo kango pete nazo appel mingi na ibite soko yebi jipe masamba. OK na ibi abenga kangai chaque fois ko yoka bengi nga ezala lelo na date oyo ezala le 1er août akobenga ngai tokutana na cimetière mais akolanda nga lelo abengi te po nazo pesa raison po mwana wana pe azui ba remords makasi auti okufela mama na ye. Okufela mama na ye nde nazo pesa raison ke yango na bengi ngai te aza mutu ya ko changer. Bon, merci beaucoup maman. Quelque part to ebi ke artiste comédien nyonso baza pe na pasi ya baninga na bango bauti okufa belé lelo pe toza na matanga lisusu ya dadi kitambala ndenga auti okufa mais yango neteke ko empêcher ke baya kotala yo. Toutefois donc artiste comédien eza passe pe ma kotala le grand baoba papa aloba makambebele tam so vande na ndaku na obozaki stressé papa Doudou tanga leki abeti mo loko moko boela musi yo seki stress yango pe kimi nango mais bokoki atate koya pembeni ya mwasi na yo bien na famille na ye ndenge ka ezalaka ozo comprendre donc ndenge eza wana mama na biso Janine Chikeva atikala kisimate aleli mingi alobi non comment artiste comédien bako banda kozanga mawa na kati ya mitema na bango boye. La patronne a gagné Chikeva pas lobby lisusu abi non il faut bolingo ezala pona kasa bolingo ya ngonde sala kake no ba fruit ya bien ebota tango bolingo ezali ya ngonde sala kama kamba kitoko ya bien ezala tozo mona lelo artiste comédien bazo kufa ebele bazo kobeta ba porte ba association pe ebimi ebele mais ata na ba association wana ndenge ba bimi ata mutu moko ta ko rendre visite mama nanga ba yete mami baete soki bayaki nde na yebisioti mutu moko ayete. C'est regrettable. Donc maman azozala même limité azo ebate nini akokoloba donc nasi bozo mona ebino moko maman malobezo suka e po na pasi pe mawa ezate ke soki mutu peut-être akufaki akufi nde na tawana bolakisi bolingo soki mikoleleki après bolingo wana elongwe non il faut to ke na bolingo wana tina suka po nzela ya liwe za nzela na biso nyonso lobe ezala ki abakulu tout lobe to baleki bazuki lobe to ebite soki ezala ya nani mais faut to lakisaka amour wana faut amour wana ezala bon maman étant que maman veuve lobani no zala ngoko kopesa na batu nyonso bazolanda yo naza na liloba koloba te nazaka na ba regret na ngai puisque nazo regretter pona nini nayokaka pe ata kombo ya mobali yango ya ngai esika to bazali boye lisanga oyoki ata kombo na ye nayokaka ngo lisusu te
donc soki moto akufi kaka esili mpe kaka na nkombo na ye mpe ebungi nde likambo naza nango ya koloba naza na likambo mosusu ya koloba te. Ok, maman Langai, merci beaucoup. Gypsy, si ta motema ya chéri, pesioka mama zabiza la calme, eza makambo koleka nango, talaka makambo ndenge zalaka la patrona Gaini Chikeva, alobi mama zala calme, la patrona Erli Chikeva Kimbangu TV, apesi bino ba merci ebele, bon, ndenge zali wana mama na biso zala toujours na kimia. Bon, na asir ba bonne na biso bomoni kaka mama azokokane susu kolobati. Lokola mama mayele suki pe malobe suki e. Mama zana makambo susu koloba mingi te. Azo senga kaka na président de la République. Doudou Azaki Baoba ya Congo. Bo soutenir mama azana bana. Azana bakoko. Ndako yango otokoti. Il faut bo aider. Et tant que la femme veuve, il y a un artiste, comédien, ou à Salaki Makamamine, il faut qu'on soutenir maman. Gaini Chikeva la patrona. Maman yo alobi mingite. Et tant que la patrona, bo sale loko mo repona maman. Erli Chikeva Kimbangu TV. Chaîne à makasi. Maman yo bo sale loko mo repona ye. Motema ya Erli Kimbangu TV. Papa Dodo Vimpi. Mama ye azaka kolela. Na yebi ke bino na mikila poto kuna chaîne na biso ezaka chaîne na batamawa. Ba bonne na biso tout bazaka na kati batamawa. Na yebi ke tomba kolanda émission oyo ba pele kozanga te. O nyoso ana posa ke a aider mama na biso Rose. Numéro ezalaka wana to affichango devant télévision na biso. Obengi soko za na koli na moko lingo tindela mama na part na ye obengi bien na so chaîne moi bato ya solo to kosaka te. Toye nango petit verre mama to kosela ngo pe mission boko mona ngo pe ndenge koleka ba ibisika bozwami na bandako na bino po passe eza makasi même nga monde na vande abwe na oki motema esali nga passe. Bye, à la prochaine émission.